na moi boy ils ont la réunion soki na lali na butu bazo me mangai bazo kena na lupango mongo na kuwe na nzeta mbila na butu le suto za na réunion ngai na oye bati omona lobila baninga muninga msuto za oyo kana binga mama biso na mona on dirait na butu to ya kareni le susu na lupango na moi to lobi boy na butu to lobi boy ya seka kaka le mala ngai kufa baye ko zwanga pena na bomoto boy bakina na lupango wana bato sala ka réunion babila nga lokola yo bomi mobali okomi mama présidente monde to ndo bebisela bana bana baso mona mama tsina nzela mwasi kitoko mena sena ye sito bebisa ye mona nga bota bana mibale na bana mibale wana ya mobali ya kuma zoba ya masanga avandi wana baninga na omona bana baninga mibale ya bien ya bafatire zotema lopango na bango sani na benda ba chance wana sani na pesa pa mwana nga zoka tango na sali bongo pa ya mwana nga kuti kongo to somo kindumbu wapi e matinze te ke zongi bebisa bango ndenge ilo nyo pesa ki bana ba voisin na yo ya bana locataire na yo balia po bebisa bango o mususu na zalaka ka soki kaka tongo etani koko na Olea Thompson aho pesa programme lokola mama na bango peki ngambo onja Thompson na kalingi salile msumo supu pembeni ateli bangoti supu wana eza makila bato Thompson eza musumu na butu sikoyo na komotala mboto ya na pesa ki ya mbela kinga boy boy wana elakisi nini elakisi bolingo ya nani ya ngara yi kana mbote mdo sali mutu boy boni ya boni bien mama kokangana ndia zokangisa akangi bolingo ya yena ngai la musumba la sombileka konga na makaya bale esili akena ya sakani na ye atiki iloko opia ye ezali noka mama be papa nanga nazoloba na yo mibali ya bato soki yo usalika rapport nanga ulali nanga ko soko ulalika nanga ngala tikana mai la mai nona okena ngona uluka na olambela sumbale mususu Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tangisa Orphelin na $20. Pona, Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'Éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwani bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Shalom bana Ozana kombo na ngasa Gladys na eko pesa témoignage na ngana oyo nzambe ya Ozana asalelinga. Bande konanga bande koteka na wenze biloko nanga e bande koteka mate. Lorsque baninga baza peni nanga bazoteka kasinga na banda koteka te. Bande konanga na moni yango oyo eza malchance na ke kolukela ngo délivrance. Na kene kotambole pa basala nzambe na ke pa ba prophète ba pasteur. Bande ko babande ko senga ngaka se bambongo kasina sila ki kozwa délivrance te. Lorsque na ekokutana na prophète Moïse alekisinga na délivrance bande kolanga alobi mama lakisaka mbongo oyo tekelaka papa abondelaki kaka pona mbongo wana bande kololingi nanga ekoteka échangeaki na ke kosomba biloko nanga pour la première jour na sombi biloko na ye nango na teki na wenze balobi mwana mwasi oyo alisimbikisi na ebisi bango na simbikisi te kasi na leki kokutana kaka na nzambe ya solo nzambe ya Ozana esili wana te bandeko nanga nazalaki mwasi ya mikakatano mpona koluka ba visa partout na ke na Allemagne na ke na France na silaki kozwa
ba visa te na bande kozoka toujours ba refi kasi papa tango aleki selinga ngo délivrance ya bisinga mama kende kokotisa passeport na yo na ambassade otala soki nzambe ako répondre yo te bande kona kie kokotisa passeport na nga na ye na moni na zui visa nzambe ya lola azwa lokumu akumisama na longwe na mboka o nazalaki na koti na kati na mboka o esika naza yango na eko kumisa mone na nzambe na kati ya Osana bokozwa ba délivrance na bino du jour au jour. Merci beaucoup. Shalom, ngai Mama Vitali na Paris na lingaki na partager na bino témoignage na ngai concernant musala na banda kosala esika moko boye banda ko correspondre na ba étude na ngate mais nazalaki na choix te et na banda ko mona que nazalaki na blocage pour na banda ko postuler ba esika ebele mais banda ko pesa kaka ba refus tant na kutani na prophète Moïse na leki na délivrance makambo nanga efongwami na moni penza loboko nzambe esali lelo nazolo ba boye na koma responsable donc na lingaki na remercier nzambe moko na remercier prophète Moïse pe ministère nyonso ya Osana pour na enseignement na suivi bapesa biso chaque jour na lobaki déjà ba oyo bazoko luka délivrance il faut bolongola ba posa ya biloko nyonso tu ya mokili botia kaka nzambe liboso bokomona bokoumela te makambo na bino kofungwama pe na lobi lisusu ba oyo batambola partout koluka ba délivrance oyo esimba te awa ezali terminus nazozela bino nyonso tu na moto. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Boza ebele boko tala biso mokili mobimba na pesi bino mbote. Merci na confiance, merci na fidélité toujours sur la meilleure de chaîne chez Bissou Télévision, la chaîne qui me ressemble. Alors vous savez que je ne peux pas commencer cette émission sans pourtant remercier notre sponsor officiel, et ça dit bien de Jésus-Christ de Nazareth, parce que c'est lui le sponsor numéro 1 de cette chaîne ainsi que de cette émission Derrière le masque. Mesdames, messieurs, laissez-moi vous dire que Nanessé m'a représenté une émission. Mesdames, messieurs, je reçois beaucoup d'appels concernant cette émission Derrière le masque. Vous posez des questions, pourquoi les gens viennent et puis bien sûr qu'il y a des gens où il peut y avoir la famille, exposé, souvent je le répète ici, toujours encourager ma bête, mais moyennant Moussou Yako, faire dévoiler des problèmes, mais c'est que vrai. Basenga pardon na moto asali mabe to nasima ya caméra et puis basa me la rapport na bango. Et cette émission je pense que ko édifier ba te belé otala yango bo partager yo se peut la rapper na Bravo Jésus partager derrière le masque nous a bakozanga te ko pambola yo. Alors je m'en vais dire bonjour na invité mko lelo maman na pêche moté. Bonjour maman. Bonjour. Voilà, to yambio na émission na biso Derrière le masque, malgré qu'aux joyaux, il y a des facilités, mais on y met quand même qu'il y a pour être dévoilé, mayo sala, maman tomonyo yawa, yebisa biso, makamuni ni le kanabo moinayo. Papa. L'homme makasi s'il vous plaît. Papa nga maman no na yawa, okotala boye, nga na boma vi na ngai, nganga moko. Oboma vi na yo moko. Sa voix s'il vous plaît. Ngai na boma vi na ngai nga moko. Ok, oboma vi na yo lolenge nini mama? Natambola ka mabe. Ok. Natambola mabe na mama siko ndongo za boza na mbula boni. Na ça déjà na 58 ans. 58 ans. Okay. 58. Donc ça veut dire que la mingi était 60 ans. Ok. Yebisa biso lolenge ni oboma vi na yo. Tango nazolo baki natambola mabe. Natambola mabe. Natambola mabe makasi nayeba nzambe te. Nayeba nzambe te papa. Makambo nga nasala na vie na nga zala makambo oyeba nzambe te. Ngai nazalaki na mboka. Nazalaki na mboka. Nazalaki na mobali langa na mboka. Mobali langa papa na ye azalaki na Kisasa. Papa na ye azalaki kosala pa mindele oyo bauta poto bayi Kisasa. Aza kolambela ba mindele. Papa la mama mindele asombeli lopango ya tali charge atika na mboka. Aye ko kongola biso nyonso to ye na basemeki na nga. Lopango na komina ngi Kisasa pa asomba lopango.
tovandaka kuna tovanda na babokilo na nga na basemeki na nga bokilo na nga aye kokufa biso tozalaka na lopango po tosi tomesanaki na lopango tovandi basemeki na nga bi fu toteka lopango oyo fu toteka kaka lopango baye koteka lopango mobali na nga azalaki mwana liboso teki lopango azwi mbongo mutu na mutu azwi mbongo mobali na nga azwi mbongo na ye tokesomba lopango na makala tosomi na makala na veni tokotaki bayamba biso mpe bien kobanda pointi coin bolingo mpenza veni mobimba veni tozalaki lokola bapaya te tokomaki famille kaka mbala moko na balabala tokotaki nakomesana toyi komesana na bata balabala eloko eye koarrive na vi na nga kutu makambo badepute oyo bamama baye mama ari fu tosoutenir badepute biso fu tosoutenir bango soki bazwi eza mpe bien na biso nandimaki bamama bazalaka ke ozoluka bato mpona bavote depute ko biso nde tozala kokongola bamama wana na moi boye toza na réunion soki nalali na butu bazomema ngai bazokende nga na lopango moko na coin na nzeta mbila na butu lisusu tozaka na réunion me ngai naoyeba te soki nalamui na ntongo na butu tozalaki neti na lopango oyo omwana alobila moninga mosusu tozala koyoka na bienga mama biso namona ondire na butu toyaka réunion lisusu na lopango oyo na moi tolobi boye na butu tolobi boye ye asekaka kaka eye kokoma mobali na nga aye kokufa le mobali na nga aye kokufa baye kozwanga mpenza na bomoto boye bakei na nga na lopango wana batosalaka réunion babila nga lokola ye obomi mobali okomi mama présidente eloko nasala lisusu ezalaki te tozalaka na bango tozalaka na bango naye kotala likolo na tele nasenga ekomi sikoyo manga mpe nasalaka mpe basacrifice natali ba jeune fille na balabala okomona mwana mokeme na se na ye esi tobebisa ye si tobebisa ye asa yeba mibali akoyebela mobali yango na boye te totie molimo moko bofo atala kaka bafilme oyo ya baprono wana batala biloko ya mibali batalaka le mosusu moto azosukana kikoso mwana mobali aki amati na mire azotala lero azotala eloko ya mwana mobali makanisi wana ekotela ye mwende towanda obebisela bana bana basi omona mwasi na nzela mwasi kitoko me na se na ye si tobebisa ye mwana na nga nabota bana mibale na bana mibale wana ya mobali ya koma zoba ya masanga po nakomaki soki moto aye nazolobela moto vi na ye ti siko moto aye mpo na chance chance ekouta mpa nzambe te nga nazwa boye na ye nango boye kaka nga naza nango pembeni yango natsa nini na opesa bapesaka kaka eloko oza nango na maboko na yo ozalaka nani finalement okende mwa mbango yo okotaki kindoki lisanga oza lisanga ya banani avant to progresser to koma na histoire na yo lisanga ya bandoki donc bozali bandoki ya quartier ok bozali na lisanga na bino yo sikoyo tango oyo kobungisa mobali na yo nde bamati so grade bamatinga pete ok bamati o pete bamatinga yi sikoyo avant to koma na nyonso wana na butu banda kobima ndenge nini banda kopumbwe yo moko pumbwe to molimo nde banda kokende betala biso ndenge bapumbwaka na butu soki nalali pongiti naomona kaka lokola balongoli molimo na ngai ok okende kutana na nzete wana ok donc bomo yo olali na yo nalali ok molimo nde na butu ebimaka ebimi ok kindoki ezalaka bongo d'accord sikoyo to continue place ozalaki banda kobebisa vie ya bana ya bato bana na mike ya age nini banda kotya bango banda bamari kobima na bango na butu banda kotya nini na kati ya sexe na bango na kati ya sexe na bango
pour le bande ko bebisa sexe ya bana OK bande ko bebisa ona nini bande ko bebisa wa mibali ya butu bino mo bande ko bimana bango to bokomisaki bango basala kinduma na milimo bande ko kotsa bango mais kako expliquer biso mwana za vierge mais yo mbali so na ye aza déjà des vierges. OK to bande na bana 8 ans 9 ans 10 ans tikuna kuna kisasa po mwana ya 6 ans aza vierge za mwa passe no mwa ba para moko o bazala ma servir na ba olandi papa tazolanda yo moni bana nyoso bakoma ka aboy iza biso. OK na wapi place bande ko bakeno ozala bana mibale tazo sukela ki wana continue sikoyo so nabota ki bana mibale ya mobali na mwasi mwana nga mobali mayele makasi siko nga telema na monde wana faut créer mo bloc belebele nga na créer kana ngai maman prophétesse. OK soko ye na ko détailler yo nzoto no mobile wana kindoki no yona yona kindoki na ngai kindoki na nga papa nazolo bano kindoki zo te bongo mama zo ba malamu mingi donc comme maman prophétesse oui mais en sola ino ndoki OK nazando mais na comme la maman prophétesse na lingi mutu nyonso koya fu na détailler nzoto na ye oyo koya po na chance na tali ko na tena singa chance wana ozongo kaka pembeni pa inga nazali pona ko nzo musika tena yana pesa ya musika le komi fo raisonner nana na nzo ko mo na mobali akoma ko pesa bato mayele na ye ba chance na ye budju na ye ya mwana na yo moko ya mwana na ngai. OK nazo pesa bato mwana na nga mwasi avandi wana baninga na mona bana baninga mibala bien ya bafatire nzote malopango na bango sani na benda ba chance wana sani na pesa pa mwana nga nzoka tango na sali bongo paya mwana nga kuti komi kutu somo kindumbu wapi imatinzete ke zongi ngabi oya nga beba bongo ya bato nsu batikala bien kosimba te mwana mbali moko azalaki na balabala na biso awa na mwasi ne babimaka ntongo baza mpenza na fidèle oyoka bolingo yo oza ezopesa oposa ya kobala na otala age epusani nana kolinga ngai mwana mbali tokopia ye molimo ya masanga so bazwi ameli masanga fa jwa mwasi balabala mobimba bajeune fille ya balabala juju bango mwasi ntango ayoki bo mwasi akangi biloko biso totikali na mobali tokotie maladi mobali azwi maladi mwasi aye kozonga na ndako maladi wana mobali azwaki apesi mpe na mwasi mobali aye kokufa baye kotika bana misato lokola bakomai ba grande fille moko na bango na sambelaka makasi soki azosambela na balabala na jamais yo kotia lokolo na ndako na bango soki omeki kaka tala porte lopango ozoyoka moto moye tokota na lopango wana mais tole déjà mama na papa mwana mosusu ya jeune fille ezomona kati ya ndako na bango azotosa baparent na ye te biso totie mwana molimo ya teti tata sala aza na moko mwana sa komangi na 6 7 mama utokona ebembe na yo kufa ta kokufa ndenge ozokima na batu tata yo kufa tokoti wana ntango mwana azokima kaka okamwa eloko nyonso ekobima kaka edwi ye mwana kufi bokende hôpital boye mwana kufi tosali ebele papa nazomona pai na uti eza mosika me pai nazokende ekomi pembeni mena ya pembeni wana kaka natiki te nazotala yanga ya bebi voisin locataire na ngai ye kokota na lopango aye na bana na ye 6 aye na bana 6 locataire oyo aye na bana 6 ebele bona kati ya lopango na nga abimaka tikila yanga bana mama loko okobima te tika na bakoko na yo natikali na bango mama loko okobima te atika na bakoko no natikali na bango oyo bakolia moi wana nga
nga naza mama na bango te naza famille ya mama na bango te nayebi mpe pa mama na bango auta te nga nazwa mokumba ya kolesaka bana wana nakomi kolesa me na motema ya mabe na motema mabe papa naoloba no ya bosolo na ngai nakomi kolesa bango na motema mabe nakopesa bana wana misusu misala mabe ya kindoki do bebisi bango nabebisi bango ko nabebisi ndambo natiki ndambo obebisa bango ndenge elongi opesaki bana bavoisin na yo ya bana locataire na yo balia po obebisa bango po mosusu wana azalaka kaka soki kaka ntongo etani koko na olia Thompson aopesa programme lokola mama na bango apiaki nga mbongo anza Thompson nakalingi asaleli mosusu mwa supu pembeni natieli bango ti supu wana eza makila bato Thompson eza mosulu balie na fufu ko balie okotaki facilement nini ya kopesa bana locataire na kidogo mama bango azali moto ya baprière te mama bango asambelaka te ok moto azalaki kosambela mama aleki na bango naye kokotisa molimo mabe pa mabengani mama aleki na bango mama leki anovana na bango esika moko na bango yo monaki banoko kokota te po mama leki asambelaka okotisi molimo mabe pa mokolo ndako babenga na mama leki po tika kosala mission no malamu mingi ok abengani leki na ye nakobengana leki na ye moto atikala bana aza te nde akisei confesse epai nanga donc nyonso wana okalkulaki deyake soki tobenganisi mama leki bana bakotikala bango moko banda koya epa vande epa na soki abimi ake mosala nazwa mpe temps ya kobebisa bango kasi te ok po ye alobaki azoloba nanga mama naza na motu te nazalaka na leki na ngai nazalaka na leki na ngai ndenge omonaka leki na ngai kokengelaka leki na ngai me leki yango nga na kokengela ye leki yango mayele makasi losambo atika te soki 12h ebeti mwana nyonso otinda priere okokota na ndako wana te moto okoyoka moto moko ya somo oyo nano namona te mwana wana mpenza nayebi te ye mpenza lola kozanga yango te mpola degre ya moto aza kotinda yango totalaki ti nayebisi mpe baninga na nga mwana soki alongwe wana ekozala bino mwana wana naye kolongwa ekotikala na bana wana nde naye kobisa bana wana nakomaki lisusu na baninga na nga basi baninga na basi nazozwa bango lokola basi na ngai banda kosalama ndenge nini mpo convaincre baninga no basi okoma mai na bango naye na butu to na moi ate na moi boye obanda na butu kobebisa bango epo ye na moi na moi boye nano na yaya boni ya bien mama yaya boni ndenge okanga maboko wana oza komikanga yo moko na butu sikoyo nakomotala mboto napesaki ye yayambelaki nga boye boye wana elakisi nini elakisi bolingo ya nani ya nga na ye kala na mbote moto osali moto boye boni yaya boni bien mama kokangana nde azokangisa akangi bolingo ya ye na ngai moni papa après osali ndeni ntango osali bongo ye na butu ntango nakokoma nakuti na baninga na nga boni ya boni nga binga lisu na nga elali kuna na ndenge nini ojuli ye ngabi natiaki kaka ye atie nga boye boye eza nini bango bazongisi bolingo nakoti epai neti ya bongo ya lelo yano totala biso bafilme na ndako ye wana na pokwa ye wana ye na meki na ye azokende te ate mama natika natala nga ata 1h ata 2h nakozonga na nga nakomi kosimbasimba ye ti namile mabele nasimbisimbi epai nyonso nakokosimba ye ti lemso a 3h nake kotika ye ti na porte ndako le azobeta porte ndako mama bango salingi oganga ngabi te tozalaki na ngai makoko bozangi na yo ngabi tozalaki na ngai oti nafungoli porte na mvute deja ndako na bango mutu mwana aza na courage ya koloba akoti nga nazongi na balabala wana abimi na bana basi 5 babala azalaka na makala kuna après komana bango eloni otika na banzoto na bango objectif de ezalaki nini na kobima na basi wana kozwa bachance na bango te bachance na bango ozwa yango ok kozwa bachance na bango kozwa mabota na bango ye batikali wana bakobota te chance mpe so ozwi oui akomaneka abo mbala dui asali atiki mbala asali ne rapport
atiki ye le musumba la sombele ka konga na makaya bale esili akena sakani na ye atiki ye eloko kopia ye ezali te nyonso wana chance ngasi na sala makambo so bando sala nini ya mabe avant tokina makambo mabe papa nanga nazoloba na yo mibali ya bato soki yo osalika rapport nanga olali nanga ko soki olalika nanga nga natikali na mai na yo mai nona okende nango na oluka na olambela su mobali mosusu olambela ya nini ndenge na olamba mbika na tiango na kati ya mbika ti eyebana te tant fort sikoyo ndenge wana otiango na kati ya mbika bongo moto pa alie esali nini na nzoto na ye ndenge akolia yango wana yo olema ya moninga po moninga nanga na bomi deja mabota na yo olema ya moninga eza lokola eloko mona koti maladi moko na kaboli bino nyonso oyo akozwa oyo oyo akozwa oyo surtout soki nalingi yo te na motema nanga na yina yo bandakala mingi nabelisaka mingi sida kaka sida kindoki ma sida kindoki me eza mpenza autorisé ya kozwa pe moninga mosusu bolali na ye ntango bozolwaka sida kindoki ezwaka te ezwaka pouvoir onga naza nango eza na yo te papa omoninga nde naza po na ye na yambola nyonso tu nzambe asalelanga bikamwa po ata yo ndenge oza wana nazomona eloko te mobimbano nde oza wana nazomona mama nga naza eloko nga okokanga te yaka oye émission osilisa baokangolo mpe obika oyokoloba nanga ointimide nga te mama te nameki yo te na lobi oye émission eloko nini ozobakela nga na eloko te yo moni nga aza nini te kasi yango na oloba te papa te yango nalobi rectifie makambo wana nga soki omengi nga okokufa limisanga papa akointimide nga te nga yoyi bato nga na yambaka baleki yo na kindoki pardon papa yo ye émission so oza na besoin kobika te kotikala boye il faut otata lobika sango na oloba te kolobaka su bongo te ke ne omonanga yo moninga na eloko te na nini yo ozomona libanda tozomona kati nalobi mabe te mama kolobaka su bongo te pardon kolobaka su bongo te naza otonda nde naza bona lia na koka oyo aza na kati na nga leki oyo ozoloba wana aloba oyo aza na kati na yo te oyo aza na kati na nga kasi yango olobi bien sport mama oyo kwamfute nga te papa to oyo koloba makambo oyeli awa ne koloba makambo na yeli bon oloba kasi sango na oloba sikoyo yo sika kodistraire ngai loba makambo oyo oyeli s'il vous plaît tatola kindoki na ye oyo ozabanda kosala sango na otatola na kasi olingi baloko mama s'il vous plaît avec beaucoup de respect olobi oza na 59 ans 58 yo bakisi su moko papa ok problème te mama okomaki wapi kasi ntango bandi kobima na basi ya bato mibali ya bato ok basi ya bato basi esi nalekaki ok mibali ya bato soki nazwi yo mai na yo par exemple mai na yo tia ya moto mosusu mama ya yo te kasi toza biso mibali ya te naotia na soki nazwi mai ya motu limisanga ya papa namoloko osiliki limisanga soki nazwi mai ya motu nalambi mbika natia yango na kati le naofina mbika la liboka natie na fime yango nalambeli mpe mobali mosusu mobali na ntango akolia yango sema so nga na sema epai na yo ekepe epai na ye mingi napesaka maladi sida soki sida te so de pisi eye maladi wana eza bongo mama so pisi wana ekosilaka te ti ekomemona mabe ti mabele ekomela yo sikoyo mama na makambo nyonso okoloba wana ondimi kobongo na motema na ndenge solo c'est comme si okotatola mais c'est comme si on a convaincu te ya kobongo na motema est-ce que ondimi kotika mabe wana papa nandimi kotika mabe wana nyonso oyo nasala nalingi nabosa nango nyonso tu na motu na nga nalingi naso na motu te papa nasali mabe mingi papa nasali mabe mingi papa ntango mosusu ndenge namekaki epai na olimisanga lobiko nange eza na nzela na yo papa limisanga papa limisanga mpo monake te kofukama te mama s'il vous plaît mama pardon s'il vous plaît naobika yo oyena eloko mosusu awa to eloko mosusu te ok kofukama te s'il vous plaît
Et pour y makolongulu, là c'est que l'ata li papa na ulingo l'ata li papa. Eh, naza mona moto hein. Vous avez mon moto web na tapia. Tant na kota ki boy na mona moto la porte ti pa iboy. Siko moto ane banda otumbangana, no mona li papa ko eza plastique pe, ezo zika zika na tikaki na yipama. D'accord. Kolobasu soute na moni koki. Mesdames, messieurs, vous comprendre ma kamo. Bon moni suki bo kota l'émission na lisu ya bana nzambi bo comprendre ma kamo belé. Oyo peut-être maman oyo oloba. Ngai na ju ba point l'essentiel oyo et pesi to pepe sa biso mayele. Ma maman na biso na ba toujours que quand vous avez des enfants, bon moni na lobi a tie trouble na kati ya foyer bato. Papa maman ba sambela raté. Yon senga biso to sambela ata dimanche pour la sabana nzela lo sambo. Ce qui papa on attend du lundi à samedi on attend dimanche vanda pe na ndaku. Yo dimanche wana ko beta football na ba ninga ku ba collègue. Dimanche wana on a programme dimanche mo kende kinkole. Te dimanche po changona et la journée en sambe journée lo sambo. Parce que vous n'avez pas le temps, vous allez au travail souvent. C'est-à-dire que maman a été trouble na kata ndaku pourquoi parce que maman nani petite sœur ya ndengo na biso locataire na ya ndeko sambela a créé trouble ba benga na ye pour watika ko régner na kata ndako ya locataire na ye ba ndeko toza molimo discernement toza mayele parce que diable ça rusé mon diable a ko détruire ma bota diable a ko bebisa bon moni ndenge mama lobi boyoki voulait dire ndenge mama na ko zo ba superbe ya mibali mususu ko lambela ba mibali mususu boyoki lolenge mama lobi a bebisa kana bana 8 ans bandeko Bovan Tarabana ndako. Yo, Luka, suki ozan abonnement, te mona ki la série par voisin te. Yo, papa na maman ozan ndako, ni 18h30, mona sengi, te papa na la série par maman Monique. Allez, yo pe papa na mabo autorisé. Mona 18h, mona 8 ans, mona 7 ans, a la film, topé, série par voisin, autorisé en gros. Ce sont des choses à ne pas faire, il faut éviter. Kolisa bana na yo na ndako, bana bazala na ndako. Éduquer banana parce que diable comme on compte partout. T'as la maman au tuko baké abaneko des vierges bana 7 ans 6 ans. Na mulili ya pe na ndenga normalité. Bako cha mwana mulima kanda mwana mulima mwana yo kakate mwana osa mama impossible. Oya na mwana te. Soki bomoni ba signe modèle wana bozo mwana bokene lo sambo parce que diable a ko kota petit na kata bana ko baby sa mwana. Ni bokanisi mwana mokeme mwana sa ba des vierges na ye. Bah c'est comme la mari de nuit de marmé ou ça ma saranate tout ça aussi c'est to fungola miso to yiba. Alors moi je dis simplement boyoki ndenge monsieur leki pour ne pas beaucoup commenter bozali bana nzambe bozamuli ma discernement bozo attitude à prière pour ne pas beaucoup isama na lolenge mama lobi abebisi ba vie ya bato alobi esengeli atika yango malgré molimo et envoûtement zanano moi mingi ba kosamela pona ye kosila donc nzambe ya pa mona biso soki Seigneur Jésus Christ azongite tokutana bye bye. Nasengi yotambwisa ngai nasengi yozala na ngai natango nyonso nabelelaka yo nasengi yotambwisa ngai